Merci nde toyebisa bino ya sika ezoya ezoya se koya. Bosabone bosabone na Pedro Production Grace TV. Okomona ba théâtre, ba humour, ba émission, biloko ya ndenge na ndenge. Eh, mama, eh, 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 papa Koba, eh, mwana mama Maria. Oh! Eh! Toleka! Tokota! Approchez! Kota! Boya! Boya ebele! Venez nombreux! Tosabone biso nyonso na Pedro Production Grace TV ya mobimbani. Eh, yo nani? Yo nani? Ozanga kolanda Pedro Production Grace TV. Nzela molai, bemisio nyonso eza na kati. Eza kaka bateatre te. Bokoto makambo eza ebele, bokomona oyo bakotanda yango wana. Makambo eza ebele na Pedro Production Grace TV. Nabungi. Balobi abonnez-vous massivement. Massivement to to s'abonner neti nga na s'abonna. Yo pe s'abonner ye s'abonner ye kuna s'abonner biso nyonso to s'abonner. Eza ngo pasi te mpona ko s'abonner. Omoni ka nde écran nde ka nde otika mosapi no oyo doti kaka yaka doti kaka wana omonaka ebimeli yo. Babi to s'abonner. Pedro production Grace TV babi kuna bomona bagage ya kitoko bomona bemission bomona nyonso bino boluka omona baacteur baactrice oyo bolukaka oyo bomonaka bango lisusu te na baoyo bomonaka bango biso nyonso tomonana kaka kuna babi awa i totaboni antimtayo yango grand frère na nga oyo nga alandi na nsima papa pedro kangila motema ya mama tete ngolu na france nde atindela yanga mo baveste oyo nakolata yanga ndeko ah, so nakenda moni nakozoi nzembe mamutyala mana mwalu matonda makola ah. makola mumalela mwilundu mululundu e eh. sanga na mwa mesiki na baye sanga mwa mesiki na baye ah, ya na kongo so ofandi mpiaka yo moko kaka tuka oyo eza mosala so osali boye te vraiment ndeko na nga talaka kinshasa Vraiment, yaya ekopesa mpenza ça va ah. oyo eza kaka mwa mosala ndeko na ngai kaka ozwa ata mwa moke yango nayebisa yo na kongo na biso ya lelo donc soki omeli mwa eloko te inspiration eya yo te ou bien so ofandi mpiaka na biso masa na ngai na kongo ya lelo ozwa eloko te ozwa eloko te Eh, nayebi so. Ah. Ozala kote. Nzambe alobi allez-vous puis multipliez-vous. Soki otangi na mokanda na Deutéronome chapitre 5 verset 6. Rendre César ce qui est à César. Ah, ndeko na ngai eloko ya nzambe osali ya nzambe oh, biloko nini lisusu okomi obimisa bawini obimisa na kati eza nini babible na bawindows ntango na ndeko na ngai Nakoyebisa eloko moko soki otangi na mokanda na Deutéronome chapitre 5 verset 6. Nakomi na Nzambe alobi na biso ete vous tous qui êtes changés et venez à moi, je vous donnerai des repos et je te répondrai. Mais je suis l'homme de Dieu. Bien-aimé Nzambe atindi eloko nyonso na vie na ye bamoto amela. La Bible nous dit ceci, ce qui est rendre César, ce qu'il y a César. Oh, nga nayebi yo na makambo je suis l'homme de Dieu vieux nga nayebi yo na makambo oyo te nga nayebi ke omela kwiti epa na nga bien mama ezaki lelo kolekisa na air nake luka mbongo merci seigneur yes rianda sakare kurianda manase fa nzambe apambola vi na yo ndenge oseme mbongo oyo opesi mosali na nzambe ndenge nzambe amona maison na yo ndenge nzambe apambola yo bato bakoma na magasin baleki oyo na eloko te bato oyo batonga bachambre froide baleki oyo na eloko te moto wana eloko ya nzambe c'est le saint esprit mama teka ndenge ozoteka parce que nzambe ana mposa na yo moto oyo atekaka te aza feneya Soki otanga na mokanda na Deutéronome chapitre bato oyo baza banunu, makomi na Nzambe alobisi ngai ete. Jésus qui a appelé César, César qui attendait d'écouter le Seigneur, Nzambe akomatisa yo, Nzambe akotombola yo, Nzambe akokunzamisa yo mpo okunzami, okomi mpe ndika mpe otambola. Bien-aimé, ntango ekoki. Tanga na mokanda na Habakkuk, Habakkuk chapitre 4 verset 5. Habakuku abanda kofanda mingi na bikuku. Ntango Habakuku ake na bikuku, banda koyokana te. Nzambe alingi yo twana ntango topartage mama esengeli na yo fongwama mama ntango ofongwami vi na yo mpe efongwami mama nayebisi yo fongwama mama fongwama na vi na yo mama soko ofongwami makambo ya vi na yo efongwami rendama na sakarie korendama na se rekorendama na baba sakarie nama na se yandi ujena mama fongwama mama nayebisi yo fongwama mama yo moto ozoyoka ngai na ndako yo moto ozoyoka ngai mama esengeli nofongwama mama ntango ofongwami vi na yo mpe efongwami mama fongwama nayebisi yo mwasi amikangaka te mwasi amikangaka te mama nayebisi yo fongwama mama nayebisi yo fongwama mama ntango ofongwami makambo na yo mpe efongwami riandama na saka de kondama na se ekoriandama na saka loba nzambe apambola moto moko moto azoka ngai nayebisi yo nzambe apambola vi na yo rekoriandama na saka de na se rekoriandama na baba merci mama nayebisi yo fongwama mama ntango afongwami vi na yo mpe asali nini efongwami mwasi komikangaka te mwasi komikangaka te makambo no emikangama makambo ekangama mama na oteya na yo mama na oyebisa yo fongwama tanga na mokanda na jeremie 33 nzambe alobi yango invoque moi je te répondrai je te donnerai des cachets je te donnerai les choses cachées qui sont oubliées je te répondrai mama nzambe atindi nga mpo na yo yo moto oyoka ngai yo moto ozwa ta ya olanda nga mama na ye mpo na yo mwasi fongwama mama mwasi fongwama ndeko mwasi fongwama ndeko fongwama ntango fongwami papa eloko ya nzambe etelemi ebandi komanifeste ebandi komanifeste Rebo, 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 inosa, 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 inosa. Oui, merci. Frère waza na bakamu na ye sala. Frère waza na bakamu na ye sala. Na senti bakamu na ye sala. Bakamu na ye manifeste. Biloko ekota nzoto na ngai. La main qui donne, c'est la main qui reçoit. Bien aimé, pesa nga mbongo. Na na besoin ya kosimba loboko ya moto moko. Na bandi na 5 dollars. Simba loboko na Nzambe. 5 dollars Nzambe apambola yo. Kobosana te mama esengeli na yo fongwama. Maloba na teyi bino mokolo lelo, mama esengeli na yo fongwama. Asimba loboko na 5 dollars, Nzambe apambola ye. Papa esengeli na fongwama. Fongola vi na yo. Ndenge opesi ndenge Nzambe apamboli vi na yo. Merci Seigneur. Ndenge nasimbi loboko na yo, ndenge osimbi nga na santire eloko ya Nzambe etelemi. Ndenge etelemi, ndenge vino oyo etelemi. Lobalanga amen. Lobalanga amen. Alekende. Mosala nzambe mosala nzambe ebebi tala kaka mutu tala mutu kaka mutu oyo auti komela wiski epa na nga akomi koteya bato vraiment mosala nzambe ebebi samba na posa na yo ndenge na otambola mama sala owelisa sala owelisa molimo na nzambe eza na oyo esika merci yesu aza molimo ndenge natie matambe na nga awa ndenge nzambe otombola mezo oyo ndenge nzambe ofula yo ndenge opa ndenge nzambe opambola yo ndenge nzambe afula yo nzambe afula yo nakopesa lisusu te pardon nabengani yo awa okoya lisusu awa nzambe alakela fino mabe te pardon osomeli omeli outi komela awa sikoyo te pardon oya lisusu epa na nga te soki nzambe aza malamu tala bana nzambe na moto na wa sika nayebisalaka moko moto ya mokili akoseka nga akomona nga pamba ndanga te lipamboli nzambe alakela vi na yo nzambe amoni yo. Il est malamu. Aza malamu. Napesi yo merci. Napesi yo merci. Napesi yo merci. Elakela mabe ndenge Nzambe alobi moto akaniseli nga mabe ndenge mpe alakela mabe. Napesi yo merci. Napesi yo merci. Napesi yo merci. Okosi. Napesi yo merci. Okosi. Nzambe apambola yo. Okosi moto ya kwiti. Nzambe apambola yo. Moto ya bakwiti okosi. Moto ya bakwiti okosi yo. Okosi kende kokoma lisusu epa na nga te. Mama na yo. Okoma lisusu epa na nga te okosi moto ya bakwiti. Nafingi yo mama na yo. Yesu afingaka akota na ngomba apanza wenze napanza ligalo Keba na yo. napanza ligalo Yaka lisusu. mwabeu mwabeu Yaka lisusu. obiki na biso yo Faux pasteur azofinga bato. Nzambe yo ndoki oza sa molili oza sa molili nyama ta maboko nyama fo nzambe aotombola vi na yo ndenge osala mosala na yo nzambe apa olobi yango vie tiraka na mécanicien nyama kufi kefili baka moto liboma ti so kefili bakozwa moto liboma nyama mama yaka na biso eloko moko nzambe ala bosenga na yo papa Action. wana sa molili nakaneli yo.